émission mercredi en ligne. Nengwa qui met ça. Émission mercredi en ligne. Nengwa qui met ça. Voilà notre cher téléspectateur, nos abonnés du channel KBA. 909 TV sur mercredi en lune, Balobi émission Bomesana Kolanda. Émission EPSA Kabouania Peboyebi, Likolo, Nabiso, Mama Congo. Nakoli qui a été Tozali, Ebele, Bisika, Owa, Pito, Telemi, Liboso, Abe, Tando, Yakozila, Maman, Nalikambo. Tope, Mai, Oya, Motu, Yatobongisaki, Nantine, Yakosolo, Nabino, Namokolo, Moi, Lelo, Tiket, Tozongisa, Maton, Domingi, Navulus, Kimbangwa, Yende, Mopesi, Nape, Yenda pesi biso bokasi na tina ya kolobela o ezali bongo likambo na bango na mokolo na lelo. Matondo mingi balobi bongo to utaki koleka mokolo le 16 mbisika o wapi to betela kibino 7 ete tokotolo mpona ko sepela ko fete ko kumisa batata pona ko komisa biso na mokolo yango 2 ans ya KBA nyeso on off TV bomona kina bilili lo lenge nini to sepela ki balobi ambiance ezala ki a gogo vraiment to sepela ki to lia ki to mela ki elongo na notre PDG tout moi cosi kama lando et to zongi sipe. Merci beaucoup na baye bonso oyo botele makipo na kosunga biso. Merci beaucoup na mosika to kozongisa na papa na biso Valer Mangituka mambweni. Merci beaucoup na papa na biso Pakamatiki ya yambo ya bana elonga. Merci beaucoup na papa Swin Sunda depuis Swiss bisika o wapi ezo ami bino. Merci na baye bonso bo soutena ki biso ba encouragement na bino ba conseil na bino ba félicitations na biso vraiment toza reconnaissant envers vous vraiment ticket et tata ayeba na kopambola pe na kobakisa yamin alors to zongi na makambo yango to lobaki ete to zona kaka pona kobimisa vérité to kolemba tenga ya kimesa sima ya deza nini susu na bombeli bino ya sika we sengeli na pesa na mama Kongo pe pona kimya ya bayundo awe ezomi biso mosika momesa no lenge bomesana komona esika oyo eko bianga mabiso na mokolo na lelo na etumba ya bayundo to lukela kibino moko ya bangunza to pe moko ya mosika sali yangunza oya kolobela biso ba vérité sur ma etali tata kimbangu pe bayindo na lombango iso elongo na liso ya nzambe to kokatisa na ngambo ya mopaya na biso pwete to yoka mongongo na bango yenge tata zola mama boni ba santé misale ko tambola lo lenge ni santé pende ezali malamu na ngolo mvulu ze kimbangu penda santé pende ezali malamu nyoso penza ezali malamu penza vraiment matondo mingi bandeko wana tozali bongo elongo na papa na biso sunda balobi mosali ya nza emesana kobenga bango balobi tumwa sunda bisika owapi lelo lisusu tonyati matambe na biso na mbanza PVK 4 egal en bisika owapi to kundula ki emituya mikolo mine ki kasi leto lisusu na tina ya koluka kobimisa mozindo sir oyo etali ki ngunza balobi bangunza ekeke ya mine o tata kimbango alobela ki biso bango ye bapusani pembeni na tina ya kobimisela biso verite ya solo bino ba abone botinda ki biso to ya pembeni na bango toluka na kotuna bango ba question sur mai o etali kingunza lilo toko mona bangunza bakomi kosalela lolenge moko na ba chrétien lilo to moni mai ya christianisme ekoti na kati ya kingunza tolingi toyeba ezali malamu te pe mabe eske ezali message ya tata kimbangu elaka etikela ki bango ete bakosala pe na ngambo ya boiso bakosangisa kimbangu na iso tope lolenge ni alors lelo tolukeli bino tout mo sunda na tina ya ko éclaircir biso par rapport ya mambi otoko mona système moyo komi lelo ngunza akosangisa mvulu zikimbangu na fumu Yesu bakotanga Biblia toyebite makambo wana tokoyoka yango kaka bobele na maloba na bango moko bangunza ya ekeke ya mine alors mbuta sunda tope ngunza sunda tozongi na ngambo na bino lolenge tosili kotalisa oye bandeli bandeko batindaki toluka bino par rapport ya mambi ezwami kaka kati na bino bangunza lelo tokomona système chrétien tokomona christianisme ekoti na kati ya kingunza lelo bangunza bakomi ko pratike o ezali ya ki Yesu bangunza bakomi kotanga Biblia bangunza bakomi kosalela o ezali ya bakristo toyebi te na ngambo na bino bomekama mpe kolimboela biso eske tata kimbangu atikelaki bino maloba bokotambola na nzela wana to mpe ezali kaka kibino bangunza to mpe ezali ande tokoloba vitesi ya makambo yango eko shonze toyebi te omekama kolimboela bandeko bakolanda biso maloba na ngambo na bino matondo mingi mama mopanze sango na motunotuni biso pamba te ezali likambo ya motuya oyo osili kotuna biso
Lelo tozali komona basali ya ngunza to lingomba ya ngunza ekomi kokota likambo ya christianisme na kati pamba te ezali lokola comex o bato bazali koluka kosala pote bayebete pote ngai nazwa mosolo singali na kotisa kombo moko ya Yesu na kati pamba te na kombo ya Yesu ndie kopesa nga mosolo oyo esengeli na sala makambo nanga pamba te tozali komona lelo o babengami basali ya ngunza tokomi kosalela bisalelo oyo ya bapaya tokotisi yango epai na biso yango tozali komekola tozali kobondela tozali kosenga bakoko na biso bazali kopusa na pene na biso sote po na nini pamba te oyo biso tozosalela ezali ya bango te biloko tokotisi na mangomba na bango eza biloko oyo epekisiaki bango biso tosalela te me lelo tokomi komona ete lingomba ebengami ya kingunza bazali kosalela mayebengami ya kikretien pamba te lelo tokomona kapasi moto abengami mosali ya ngunza pamba te bato na bato ndenge tata mokili asali pe mokili asali mwasi aza na lolenge na ye mobali pe aza na lolenge oyo alatelaka moto azwi likanisi alata to lokola mwasi alataka mobali ana bakobenge na kombo mosusu to lesbienne ndakisa leo tomi komona na bangomba ya kingunza ngunza ozolata nzambala oyo tokobengaka na kikomo abengaka ndambisa nzambala tomonaka mpa bandeko na biso bamizilma eza molato na biso te eza molato oyo bayelaki biso mpa bakristianisme teni oyo mokolo oyo bayaki koboma yo nde teni oyo balatelaki yo teni ya kirebele oyo balatelaki yo mpo baya koboma yo moyindo balatelaki yo teni wana me lelo tokotisi yango na mangomba tokomi kolati yango bandimi na ntango oyo ozosalela biloko wana nde biso toyebaka ke nzambala oyo tomona bandeko na biso bangunza balataka mpo ekoma so moi moto na nzambala aza ngunza do eza teni na bino te ezali ya baikretion nde bayaki na yango boni bino bozwi yango lelo bokomi kolata bokosala mosala mvwela bozongisa bobino bobengi yango na kombo ya mvwela toyebi te bobieki yango yango echange kombo to eza kaka na identité oyo eyelaki bino matondo mingi mama okoki kobieka yango to okoki kobieka yango lolenge mosusu lokola eza elembo na biso te ezali ya biso te parce que ezali teni oyo bayelaki biso ya kirebele mpo babomela biso bayelaki biso na teni wana na ntango biso tozwi tolati yango ata na koyo kozwa tisi na tongisi na forme wana eza kaka yango parce que nasaleli yango na image wana donc nakimi tisi na bango nasali tisi na nga donc nasali kaka na image wana donc yango tobandeka komona ke kaka ni mwana ntiema bandeka kopela kaka ni matema bandeka kopela soki adiki ntima okomona kaka ni matema alembami bato bayebaki ntina kaka bandeka kolembamela te parce que elembo oyo atiaki na nzoto na eza sini na biso te elate alataki teni wana ye atongisaki na tisi ajone me eza elate na biso te parce que eza lokola ke moto alongoli jipi ya jean atongisini kaka jipi ya pantalon nyonso ezaka tisiti ya jean donc yango tomonaki ete nkaka ate apelaki akitaki parce que mpo nini elembo oyo atiaki na nzoto sini wana ebandeka koreklame fois zonga kaka na se lelo tomoni ete bato balati banzambala bamibengami basali ya ngunza baza basali ya ngunza te oyo abengami mosali ya ngunza yebi signification ya teni wana akoki kolata yango te parce que eza teni oyo eyelaki biso bondoki eza teni tomonaki na bapaya biso tolandi yango eza lokola leo tomona na M23 na goma barebele baza na teni oyo bango balataka oyo bazwi ya kobomelaka biso parceke ntango oyo omonaki rebele ana alataki teni oyo yaki kobomela ndeko na yo aleyo mpe lelo olati yango na site seke okontribue entre na bango bokomi eloko moko donc teni wana ezali ya biso te oyo nyonso abengami mosali ya ngunza akoki kolata nzambala te akoki kolata parce que eza ya biso te biso to wana elateli na biso alors na kingunza bolataka ndenge nini toloba ndenge kaka tataki mbango alateli biso liputa na elamba bubuto boza na elateli mosusu oyo bino bangunza bolataka matondo mingi biso na mosala ya kingunza oyo ya ngunza moto na moto azali selon inspiration elateli oyo ngunza akopesa ye tata mbumba alataka pantalon na bubu alataka eza lolenge oyo asalelaki tata kimbango alataki liputa ezali sini parce que azali mokonzi fo alata liputa azali mokonzi tata ntwalani alataka nzambala te alataka bubu na ye azwi elamba na ye monene azipi na nzoto na ye azipi na nzoto na se alataka pantalon ezotalisaki yo ozali mobali na ntango yo ozolata babiloko wana babilembo yango tozomona ke tozobenga bakulu na biso bazopusa susu na mangomba na biso te parce que babilembo oyo tokotisi eza ya bango te ngunza abengami mosali ya ngunza alataka ndambisa te okolata yango mpo na nini parce que eza teni tomonaki na filme ya yesu yesu alataki elambaonvie griffe na ye donc bonvie griffe ya bato omoni ndenge tovie esaleli na bango tovie pe na elateli na bango donc ezali teni ya biso te ezali teni ya bato misusu biso towana te ye na biso bote lelo soki tomoni misilma azotambola na nzela alati nzambala wana bakoyebaki wana aza misilma yo mpe mwana mpe volati nzambala na so tolongoli kasha kimbango totiaka na elongi to na nzotowa bakobengo nani misilma me yo koloba te nga nasambelaka kuna te nga nasambelaka na kimba molati elamba na bango te apartir elamba epesi oya identité ke yo za christianisme donc eza teni christianisme biso na kikongo towana teni wana te
Donc tu vois, on a tenu, on a tenu. Oh, y a bien gami mosali angunza, y a ngoto moneto pesi christianisme force bisomo to soutenir ye. To komi ba producteur na ye. Do bino moko bozolo bela kokangula maya ba indo me bino moko bozana kati ya mikakatano bozana kati ya boungu ya ngwa lok bande ko balandi kaka lolenge to mesana ko limbolela bino tango iso kabea. Ne so on of TV eza shone se moko o ko bimisela kabino ba vérité. Le lo ba ebisi biso ete ngunza iso a sengelite kolata nzambala a sengelite kolata mvula lolenge to mesana ko benga yango pambate Yesu Kristo alataka nzambala na boye ya ba missionnaire balataka banzambala. Alors boni boni biso lelo bana tata kimbangu to kolata banzambala na lolenge nini na grufo biso to envier yango ndeto komi kolata. Alors ezali ya bino bangunza ezali ya bino bonso bana tata kimbangu ezali na eyano koleka ya tata to pe oyo kotali seyete bozali na raison ya kolata nzambala ba numero ezali afiche bo komela biso bo benga biso par rapport ya elate ya kingunza lelo toko limbola mambi ezali ya bakretion mambi ezali ya buyesu lelo to moni yango na kati ya kingunza elingi kolobela biso nini. Alors papa tozongi kaka na ngambo na bino awa otuti kolobela elateli ya kingunza kasi lelo toko mi komona bangunza bakotanga mukanda ya biblia bande kobalobito tuna bino eske esengeli na bino kotanga yango to pete ezali etinde ya tata kimbangu po bino maso bo sireferaka na vuluzi kimbangu o ya loba yango bino nde boko sala nini boko salila melo to komi komona bino boko tanga mokando babengi biblia en même temps bino moko bobengi yango monduki bobengi yango eloko ememeli biso pasi boni boni lelo ekoti na kati ya bikuke na bino pe boko te yango liboso ya kangu maloba na ngambo na bino matondo mingi mama yango tozali koloba ete moto to oya bengami mosali yango nza akoki kotanga biblia te kwete tangu yo sotanga biblia mizwa lokola yoza mobale ozuli kaniso koma lokola mwasi baya nzambe omalokola nani okofonde nzambe mayele ya nzambe biblia ezali buku oya bapaya oyo nzambe apesa ke inspiration epai na bango esaleli na bango biso pe nzambe apesa biso esaleli na biso ololezo mikande ezo komama otozobenga makongo kikeluka na ndenge na ndenge. Donc tango yo benga mingunzo ozali kosala biblia ozali ngunza te ozali christianisme okotinde ozuki christianisme okotina kingunza donc ozangunza te ozali banda nzila Congo donc ozapenza libanda pamba te biso totanga ka biblia te po oye komami kuna ezope kisanga na sale la yangai te ezope kisanga na bele la lolenge ba koko nanga ba bele la kite ezope kisanga na sale la o ba koko ba sale la kite biblia ozotalisi yango ba tuna kata biblia kuna ezata na histoire na yote moyindo esa kuna na kati ezata na lisolo ancêtre na yo moko teza na kati zo tangela ngo bato ozo bungisa nde bato na bato na baye bakatango ezali kosaya loka bongo ekeke oyo mfumuki mangolo bakete ako kitisa fimbu ya kekele ko kitali kolo abato wana pamba te bo bungisa bato ke ya mutu kinkulu na ye ke ya mutu yo utu wapi bakoko no bazali banani yo zo tangela biso bakoko ya bapaya Job ingana yebayete yozo tale sabatu Abraham Abraham azalaki lo poso moko na bato zote yate alobaki pe monoko moko na bato zote yate wano zo bungi sabatu donc bato lolengwa na bazali bangunza te bazali christianisme bazali ba branche ya catholique. Alors so pe tozongi kaka na ngambo na bino bangunza papa sunda to ko mona ete manque ya babuku to pe ya mikande yango ekopesa na bandeko na bino bangunza basusu ko kotanga biblia po jusqu'à présent sika o wapi moindo avandi to ebite buku na biso baindo po to moni ya ba chrétien okotambola mokili mobimba bakolobela o biblia ya bakolobela la bible mais so tozongi epai na biso peuple noir eza na buku moko te oyo kotalisa na ngambo ya bonzambe na biso. Alors bozeli baindo batelema esika ni malamu bazo ya bapaya batanga kana natandati ya bine koya soki peza soki peza te o mekano na kolimbwela biso esika wana matondo mingi buku na biso ezali tango tata kimanga peso misala kopesa o boyebi oyo kotalisa na nkango oyo ozokamba biblia po ekoma mezala kaka wana zuli kanisa wana zuli kanisa basangisi bango ne bakomisi yango esika mo moko doki biso tango kimbanga pesio misala akopesa yo na boyebi to inspiration na lolenga ya bapaya otalisa na nkangu oyo ozomema otalisa bango kaka kinkulu akoki kobetelanga lisolo ndambu ke tango yo ozokamba atalisa bango boye boye ake pe suku na pantuma nkosi akotalisa ye pe boye ake so pantuma nkusu doki mutu na mutu aza lolenge tata kimbanga na bainspiration parce que bible ezali inspiration mutu azwi inspiration abandi kokoma biso pe babuku ezali makongo ezali nkaka ne mwana te makoma mbuta nkusu pe azokoma mfumu nkosi pe azokoma biso pe tozali kokoma nyonso tango tokoloba ngunza nyonso azali na mobeko ya kokoma mokanda azali na mobeko ya kokoma pamba te bapesi o boyebi otalisa na bato bazangaki koyeba bayeba na boyebi o bapesi na yo donc ekomama teke mutu moko mutu akokoma mokanda te
tango ba peso misala ba ko pesa o boyi pambate mokela za na lolenga talisela kabato ezala mutu musumo ke la talisa ko na ndoto mezala mutu musumo ke la talisa ke lolengo tofani ba azomo na makambo mokela zomo ni selai donc talisete biso pe toza na buku na biso yo bengami mosali ya ngunza okozala ni inspiration ya kokoma ya kokoma alors ce qui tozongi na maloba ya tata kimbangu ya 1921 alobela kibiso ete longi akoya na tina ya koteya akoya na buku akuna tina ya kola ki sapia ko bongisa nzela ya boye ya roi divin ah ce que to moni bien déjà boko mi komela moto la moto akokoma buku na alors utilité ya longi to pia boye ya longi ekozala nini pona biso bayindo matondo mingi to bongisa mo wana tata kimbanga lobaki longite alobaki milongi alobaki longite milongi milongi alobaki longite mokote po ekolo mobimba atiaki te mutu mokonde azalokola motamusi alobaki milongi simisa dati ba longi bakoya na kopesa bango boyebi onga na kopesa bango bakoma po batalisa na ba obazangi boyeba alobaki longite me milongi me lelo to nyoko balaki ngande tata kimbanga atiaki ngai te tata kimbanga tsa mutu mokote mokumba oyo moko ko mangote de kalobaki milongi de 4e génération ko bimisa milongi nde biso to bani ko bima to kuti ba mpaka na biso bazali bango nyonso bazali milongi bongo soko le bikem fumi mangolo baki mulo milongi moko to mona ki kaka babenga ki milongi siko ye wana kenda ki siko dato baki to tika so na milongi te wandi fwezunga na ngambo na bino bangunza milongi to za ba milongi do ki mbangolo baki ko tinda milongi do ki ba te yebele Naiki ke tumona ki mama nzinga te ya ki mama ki mpafita te ya ki banevita kanga ba te ya ki donc tout ça milongi lobaki ta kotina longi moko lobaki ni akotina ni milongi wana nyoso bakoya pona kobongisa boye ya roi divin matondo mingi bakoyende pona kobongisa pote lelo tozali komona bato bazali kobeta tole ete ngai nde roi divin fumu kimanga pesi mission pona koya ko libérer race noire na kote na bato lolenge babimisaka malobana na bibebu na bango esengeli bazongisa yango sima tango yo mibenga ki yo sali roi divin okoki kosenga nzela teke mokonza mboka ya mbonano yo za roi divin na makasi nyonso te ozala na force bisika yo fondo sale osala invocation na yo kwete ba mono za roi divin nkaka ni mwanatie mitanga zosala babimpanga za bandeya kosala est ce que manako beta porte baba konza mboka tokoyo akana bakongo yindina na yindisike nkaka ni mwanatie mayindisi komoyo mibengi roi divin olukana bakonzi babenga yo bosolola na ye pamba te twana roi divin na ye te mokango lipe ya bayindo nano ayete biso nyonso tozali balongi biso nyonso toza balongi na bampaka tokuti liboso bazali balongi mutu te oyo yake nga kimbangu moto apesi nguya yo kolobi te kimbangu apesi yo nguya ozomona bandeko na ese bazokufa donc yo ozozelani baya kobengo nano etaki yo roi divin sala miracle kende kuna kende kobunda kuna kotsa kimya kuna po tomona ke kimya kuna sike kotaka ezalaka na roi divin moko kombo intel inda kena kokotsa kimya kuna alors atant ke yo pozali moko ya balongi ah balobi tomona ki papa ne mwana temi bisika o wapi molimo na bango ezali epe mana kimya awa lelo tomoni longi sunda ah balobi tata kimbanga lobaki akotinda milongi kasi longi te ah bande kona biso bino ba ebomesanga kolanda kabe ya 999 tv tolobaki shon o ekoyamba verite yi so bobele oyo kokangola bayindo yo oyo kolanda papa sunda lolenge ya kolobela komela biso est ce que maya kolobela biso ezali yango to pe yango te parce que lelo bakimbangu bakoma ebele bakipa vita bakoma ebele bantwalani bakoma ebele kasi lelo tomoni moko ya balongi sima ya papa na biso ne mwana semi tomoni moko ya longi sunda balobe te bango yiso bazali balongi atant que moko ya balongi oyo ye na tina ya kobunda oyo na tina ya kotalisa toyoki na maloba na bino bolobi ete roi divin nani ayei te tolingi mpe obetela biso mwa lisolo moke kaka tozali na kati na bino bangunza parce que ngunza nde ayebi mabomba mi ya mokili omeka mpe kolimboela biso tomonaki papa ne mwana nsemi alobelaki sir oyo etali bongo boye ya roi divin en même temps ye moko mpe amibengaki ete azali roi divin toyebi te na ngambo na bino meka mpe kolimboela biso sur mai oyo etali roi divin parce que lelo tokomona baroi divin bazali ebele moto na moto akobima akoloba ngai nazali roi divin ngai nde tata kimbango atini alors nini oyo ekolakisa ete moto oyo ayei azali roi divin to pe événement oyo esalemi ekotalisa ete roi divin azali déjà elongo na biso atake ozali moko ya balongi maloba na ngambo na bino matondo mingi eloko ekotalisa na moto azali roi divin boye nene esika kimia esengeli emonana na mabele oyo akiteli etalisa ete tozaza na mokonzi ya kimia roi divin alingi koloba nini moto aza na kimia ya mabele ya likolo mpe na se donc nei koloba roi divin motu na kimia na moma oyo lelo tozali komibengaki ngai nde roi divin yango tozali komona ete bamakasi oyo kimbango azopesa biso tookitsango parce que pa tozobeta tolo na likambo ya biso te towoleli toza titre wana
roi divin na yete biso tozaka ka bato mutu nyonso na tango oni keke oyo roi divazati tozane balongi to sangisa bato o tata kimbangu yemoko mokola ko tina roi divin angwa kuya akuta biso nyonso tozaleje sika mo moko mais roi divin tozane na muti. Alors, longi akoya kobongisa boye ya roi du vent. Le roi du vent a komi pembeni na biso. Bino banso milongi obozali na mokili. Bokondi maye, tepe kosinga moto moko na moko atala ina miso ya molimo, ninye kolekana po ete bopesa biso eyano o biso bayindo tokozala sir na yango. Matondo mingi. Eloko ekotalisa po totondi ma o azali roi du vent kotala mona miso ya molimo te. Na misala na ye, na makambo ya koyela. Ndeko kotalisa ke wana roi du vent. Boye ya roi du vent komema kimia na mabele o ya Congo. Toye kete roi diva bimisukuna akangi esika moko. Akangi lokwa to bani lona est kote zo bunisa mananu mingi. Abengane no banguno babunisa mabela mboka na ye. Akangi tektwa na nyoso. Ndako mbieta to longane roi diva pone ko pesa kimia na mabele o. Tango ko silisa kuna. Akeso na bisiku eza so na pasi. Abungi le soso abengani batu nyoso bazo pesa pasi esika wana. Nde mutu to ko benga roi divin. O to ko benga roi divin te ko fa na nda ona batelo beke onye roi divin te. Misalo no pio. Roi divin de fo ako makimia. Ayako bengana batu nyonso bazo bulisa biso. Ayako bengana munguni wa lata biso. Oto zo mwona lelo. Doki roi diva kotala manami subwete. Misala na yende mwote kolobake molaki oba lakaki biso nde yeyo. Ayako pesa kimia na mabele ya Kongo. Doki na mwote kolobayete ngayi naza roi divin. Roi divin bako ye bayo kende kopesa kimia bisi kwe zangi kimia. Vraiment, matondo mingi balobi roi divin toko ye bayo kende est. Pesa kimia na est po ete tondi mayonde ozali roi divin. Matondo mingi na bino baye bon sobo kote le makatango iso na tina ya kolandaka. Bo solo tolo ba ki ete KBA 909 TV ezali etando oyo ekolo bela bayindo ekolo bela tombo ama na biso po ete to ye bana kokende liboso. Alors bisika wa pezo mi biso toko ye bana kokende malembe malembe sir. Oyo etali ki ngunza nani nde oyo azali ngunza pe misala ya bangunza liboso na biso baindo to betela ki bino sete na ebande to lobaki ete leo tokomona christianisme to pe kibu yesu ekoti na kati ya bangunza. Alors papa sili kotalisa biso ete ngunza azali moto oyo atangaka bibilia te, ngunza azali moto oyo alataka mvula te, atensi biso mambi oyo esengeli ete ngunza asala te. Alors bino bayebonso bokolanda ngai bino bozali na kati ya kingunza nza banda komita la nata oyo esika nini oyo ezwa mio eske utanga ka biblia na makambo nini oyo salaka osalela ka buji osalela ka nini. Alors tuzungika kana ngambo ya papa na biso sunda na tinda ya kozwa éclaircissement par rapport ya ba réalité oto komona na ngambo ya kingunza. Papa sunda tuzungi na ngambo na bino bisika o wapi bayindo lelo bako zwila ka kimia bisika wapi bayindo bako kimela ke pa na bino tumoni lelo ngunza kosalela buji. Ngunza ako salela ka mungwa. Ngunza ako salela huile d'olive. Ngunza ako salela ba cérémonie na biloko moko ezali ke tomona ka ngona be église de réveil. Alors tozungi na ngambo na bino na tine ya kolimbo ela biso. Nini eko salela ete ngunza ako mana esika wana. Est-ce que papa sunda pe asalela ka yango to asalela ka yango te maloba na ngambo na bino. Matondo mingi. Mama yango tokoloba ete musali ya ngunza. Mungu koyiko salela oya pembe. Oyo uti na mai ya mboka na yo ya pembe mungu wa kosala huile d'olive musali yangu za kosala yangu ti lele tokomi komona susu ngunza musali yangu za ezala mundima zo benga kimbangu akoyiko benga makimbangu tufuka makate lele tufuka makate ngunza senga kafuka makate sina kufuka meza sina esclavagisme oba kretien ba ela kibiso ko kitisa biso liboso to dotomi gumba maliboso na bango biso tofuka makate tofunda kande nkata mwendo bofanda bokangi makolo tokangi makolo tokotalisa bisika moyo ezali kobimela ndakisa na moyo tende toza na ngonga tokotalisa na moyo soki tokomi 18h elongi na biso ebongo na kekomi kotoyo tozaka ya kofunda kata na ndombolo na tango nazosenga ndombolo amvita to makasi ngai tongai longi tongai batini ngana sala musala isengeli na sala siku ya kotele malala tanguya ya kikesa na kosela kote ma tofuka makate to sala ka huile d'olive oyo moni mosali ya ngunza to sala huile d'olive christianisme christianisme oyo moni mosali ya ngunza azo sala poudre vague christianisme o moni ngunza azo sala la bougie po bougie za temple mobimba eza signe sans occulte biso to sala ka bougie te to sala ka mwinda oya vert mwinda ya vert yo somo jana na temple ya magicien atelo mwinda vert bougie batiaka bougie parce que ça signe moko satanique diabolique
biso to sala ka mwinda na kimpeve to sala ka bujite to sala ka udolivite to sala la kande bi loazu o ya biso moko na banzete tata mokela sala li biso na problème malade esengi ya kosokola ko benga n'esprit mutu na bi loazu ni ngana ko yoko sala o etanga mi nzete na pikoli na mabile na sala li mutu mais o euti na bapayate mafuta te o euti na bapayate na kosala mafuta na mafuta te kisi na kata pesi mtu apa kolaka mafuta yoko sala lobeza na mafuta mbila pamba te bakoko nso basela kami na mafuta mbila non leto mo pe mafuta ya pakola mtu mimi pa ya ngunza ngunza teli yengo kisi na kati papa kola bino bobe wa manaka abenda basikse to ebite sika wane zali manji wane zali sini manji mafuta yoko sala na biloko yokoti na kati ni bilwazo ni koti na kati te ezali bondoki yo mwana tata kimbango keni sika ba pesi yo mafuta besuke yaka na mafuta no oyo pakolaka to tielo bakisi na kati ko kende to nezali bondoki bazo tielo na kati ndeti biso na kimpeve na kinguza bi parfait zekila parfait oya parfait to pompa zekila pamba te solo zo tana nzoto no bi solo eza solo nani solo yo koti si na nzoto nana ke obungi si solo ne ya kibomoto da mi ma ngunza botia parfait te oh mama bongo solo zo pesa ngana tsena ntse eza solo nani solo nzoto amuteza solo muni solo nzoto nayo et delivera via mutu solo mapeka oto solo mapeka mama omoni kozwa solo ya nzoto nayo solo nzoto amutu leso toke na zama nyama nani ya mazala kana solo naye soki mpakasa lekia bawe bake mutalekia wande mpakasa na solo nesko yo zobo masolo ya kibo moto nayo ozotia solo ebite solo ya nani obungisi solo ya kibo moto doko bungisi kibo moto nayo solo ya nzoto wa mtu eshasa kape espo mabesi ke zali pesha se pesi mabi solo nzoto nayo lolenge nyinyi oh mama wana ebi biso pamateza kana ba service to sala kina solo nzoto no moko e de e kangoli moko solo nzoto nayo solo nzoto no moko e kangoli me lyo to mo na kingunza ba sala ba parfum na kingunza to sala ba mafuta ba kingunza tutu lele komike yaka na mafuta no na tsa biloko na kati ba parfum eza bisale na bisote tangu yo zo sala le yango mtu yebaka na quelque temps wana akomona mwa bien na mikolo et baby sile makamutelie bo tutu parce que ça mange biso to sala kabiloazu nzeto esalie moko tata mokeli to sala kabanzete wana pote weli wana ebitele ko batiana kati me yozo pesa ngo bandimi basalela eza malamu te de kete biso bangu nza basale nguza to tika ko baby sa culture na biso na mangomba to soko tsa culture ba paya ezali mabe to zo soutenir les chrétiens ndaki sale to mona ka dimanche yo mobenga mosala nguzo ke bonela dimanche ko timbanza osali mabe don yo pa na osambela dimanche te mame pa na biso to bonela ka dimanche te osambela mukoloni biso to bonela ka mercredi na vendredi dimanche to bonela te ponani tango ba ki ko boma yo ba sale le ko likita mokolo ya dimanche nde lundi ba manifestation na miso abatu et puis dimanche wana ezala ka jour e benga mi 7 jours de la semaine o ba tombola ka reine ya lucifer oya yebi manje yebi makam na loba oya simba ki sema mwana loba ba pesa ka sacrifice mokolo ya samedi dimanche ne bake ba celebrer ngo ba mi ko mela siko ba mi ko lia 7 jours de la semaine ezala lucifer ezala ka lucifer ezala yo tetang yo moyindo zo bonde la kasi o tombola lucifer ba fina na Rome o tombola ye azwe sika na mboko na continuer ko boma a continuer ko baby sadoki o kene ko pesi makasi ke yaka ko boma lisusu yaka ko baby sa lisusu me obosa ni mokola sam mokola misato o ya bakoko nayo o yebi yangote na ki biso moko ne to zo pesa bango makasi parce que bisale li na biso to zeba yangote mwana mpeve yo benga mi mwana mpeve musoko tune mokola mekeza mokola ni ayebite me krete ko kosoke dimasi za mokolo nzamba pema nzamba pema nzamba pema gate. Alors na ngambo ya bandeko to mona ka bango ba ko sangala mokolo ya dimanche bandeko ba ko sala ka mambi oyo tangi libiso ko sala ba huile d'olive ba poudre ko sala la ba mafuta ko sala biloko mo ezali ya kingunza te to ebite soki to lobi total ya ngo lelo na realite ya makambo na miso ya molimo eske bato wana bazali na ebonga pembeni ya tata kimbangu ba ko sala la vraiment tata kimbangu na solo to pe ba ko sala na bango tata kimbangu te bazali na etumbu o ba ko zwa kana misala na bango to pe lolenge nini limbo biso ta kiozali moko ya balongi maloba na ngambo na bino matondo mingi batwana bazaline tumbu ya makasi pe bazaline tumbu ya makasi babinga makasi pamba te boye ko finika boye bi ya batu ko pesa batu boye bi mususu eza bazalina etumbu etumbu pamba te tango tata mokila sale mokila keli mwasi na mobali moto na moto pesie makanisi na ye tango nga mobali na komi likanisi na koma lokola mwasi na komi lokola na vie mwasi na lokola pede o contredit ma yela nzambe na yo baki yo e pa ya nzambe komi cha mungunia obosani oliko zala lolenge ya sale la kiote
Donc yozo sanga na mokolo ya dimanche na biso ba bantu ba koko na biso kota na beglise a mulimo ba bona mokolo ya dimanche basa lo mbikulu mokolo ya dimanche mpe fiki takate ya mbikulu et ki takate ba nkulu ba yakate kweza mokolo na biso te mokolo ya misato neza mokolo ko banana mai ba koko na biso mai ba bilima mai basangani ya zamba ni ya mabele ezalaka mokolo ya motuya kati na biso oyo bakoko ya mai bazobongisa biso mai bambasi ya zamba bazobongisa biso zamba bambasi ya mabele bazobongisa biso mabele potolo na tolia ebi mamalamu ma soki tozongi kaka na maloba na bino lobi ete semaine onde za 7 jours ya semaine eza bongo ezali ya bandoki toko tombola lucifer toko tombola ezali bosatana me kaka na 7 jours wana tomoni pe bino boko beneficier na kati bolobi mokolo ya mercredi do bozaka kaka na kati na bango boko salela kaka kibango to lolenge ni po bobimisi 3e jour na bino na 7 jours aux Ali ya Satana. Matondo mingi. 7 jours dimanche eza mokolo bako bomaka. Mais biso mekeleza mokolo oyo 3e jour epa na biso eza mokolo ali pamboli pa na biso. Ezali mokolo ali pamboli 7 jours ekoko tombe ete mokolo ya bandoki ya Lucifer. Ya 7 jours eza lokola 1 2 3 4 5 bako mamaka ndenge mokote. Basala kapi makamu mokote. Siko akikola na 7 akikola ne mokolo ya Lucifer. Biso tokweli na 3 tokweli mokolo ali pamboli mokolo bako kona biso batombola ki mfanja mpungu mokolo batombola ki tata mokelo nguya na ye kitaki pene salaki ndeza mokolo ya misato lelo tromi komona na mangoma ki mpeve okene mokolo ya misato bazobone la te babone la ka mokolo ya dimanche bakozo ka rezo bato bakena ka misala yango to tia mokolo ya dimanche o contribuer au pesili si faire makase ya ko bebi samboka na yo dans oyo lelo tumoni bandeko bako sala po ba ike ba pesi rezo ba lobi ezali moko ya moyen ya ko gagner ba am po mingi ba vanda ka ba dimanche alors tika ba sangana kaka po ba pesa message ya tata kimbon me bino bolobi bo contribuer alors na etumba yango boko bunde yango lo lenge kani po mingi ba obo ko sangana bango lelo ba e ba ko sala na ba misale ezali ya leta esengi kaka dimanche ba pe ma semaine nyoso wana ba sala musa siko na ngambo na bino etumba yango boko longa yango lo lenge nini lo lenge kani donc ko tambola kana kibino moma o makambo pe ko umela bayindo bazela nini na mai o etali kaka kingunza maloba na ngambo na bino matondo mingi mama lelo tozali ko lobato bunda pona likambo yango omoni mondele tango yaki na mboko oyo asalela ki deja momoto moyino mathematique alobaki ete bato pona kabola bango na mokeli na bango basangana ka mokolo nini lokola basangana na mokolo ya mercredi il faut biso tu na mokolo na biso to longola bango na mokolo na baki na kosolo na mokeli na bango baya kande pa na biso yo moto obenga mikenga na mwa na mpeve mokolo misa tata mosalo ke to se yango ozana makoki yo kobonde la taba konzi na yo balobi ne pe lokote mokolo jeudi biso to sangana ame eza ba miso mso baza bata leta bayaka mais bako kina to yo kateke na kende ki kuna bazongi sakinga si bosale la bango prière ki pe chef kuna baba lo bate to kosenga kaka ete tata mokili bana batosi mokolo na yo mokolo o mokili sabota mais bana no ba reconnaître za mokolo monene tikete lokola ba ye pai na yo bongisi la bango etika li kuna je dio ko kende kozwa kimya mutokolo bana zate le loko meteza moyen de vivre te wana ce ko musa la comex ozoti ya sotoko me comex parce que yo na dimanche oti ya mutoni kingunze mama oh ne te zali komona e komi parce que tromo sa zila comex to bongisa e saleli na biso ke na barab baka ne saleli na bango jamais ba koti sa ki kimbangu na kirabi e kota te ba salela ka ya bango o ke na ba chinois ki bouddhisme na bango ba koti sa jamais christianisme ba kenda ko biso na kinguta to ko ta christianisme na kati to so bo ma moto ya kimbangu te ko finga kimbangu le loko ko ke mpeva long e eglise ya kimbangu te eglise wa bien ke mpeva long e eglise ya kimbangu te biso to na mpeva long te to na mpeva kongo Peva Congo sous le lengeni. Différence n'y est allée entre Peva Longo et Peva Congo. Ah, bande de Kobalandi, ah, les sons en bas, Kota, les abissos, Toko, Kendena, Bissot, Nasuka, papa, moi, différence, ou non, le bel Bissot, Bozan en PV à Longo, et Bozalin en PV, ya Congo. Le lengeni, malgré Toko, Kendena, Suka. Peva Longo et Bengamaki Congo. Nalinga la barbaka, Molimo Monsanto. Molimo Monsanto, nous, Balokola, oh, y'en a batangi, la christianisme, yes, ou le bana, qui est au la bine Molimo Monsanto. Yangone Bangoba Duraka. Bissot au Sengaka, Peva. Kongo liko bolokola mwanda Kongo mwanda Kongo yango tokokena ngope mpeva Kongo doki mwanda Kongo ko bake mulimo ya bakoko to ya bonkoko na biso toza na mpeva longo te pote to mona basini basana na mpeva longo za basini na biso te na mpeva longo balobaka Yesu babeta li solo mingi ya christianisme era la mutu so tuni ekla yo utela ayebite masama na mpeva longo ayebite pona nini soko tuni Jacob bauta ayebi ko yozo la kisabatu ya batu
bo oya yo ko laksabatu mukoloni. Alors mituna obande ko ba ko mituna malgré to ko mina biso na suka to ko chité déjà pona ko silisa masolo o lolenge nyinyi lelo to ko mona christianisme ko tina kati ya ba église au moment ba o ba kamba ki ba église ba o ba sala ki na tata ki mbang bazwa ki matea et pa ya yemo ko vulus ki mbang bazwa ki mibeko et pa ya yemo ko vulus ki mbang boni boni sima na bango to moni voilà ngani to pe mayama be e ko tina kati ya bambanza to pe ba kilongo na bango nyinyi esali bon est-ce que bango moko batata onda ndenge to lobi mpe valongo ya tata onda yemo ko atika ki biblia atia ki bango kolo yesu to zungi pa batwalaniste tata twalani yemo ko atika ki makamo don to zungi na ba nyoso bazala ki nzinga nzinga ya tata ki mbango to pe to lo baba sali o basala ki na tata ki mbango na sima na bango batia ki wezali ki yesu to pe ba o ba epo na ko kitana na misala nde ba bebi simambi yango soki lelo mama to komi ko mona na katsa ki ngunza to ko ti ki yesu pone za moyen de vivre pona zo bandi mebele funa tsa komba yesu kolelo soko mika mutata na biso mutate ya kate ya te pesa nga na komba yesu muta aza na facilité ko pesa na kombo ya yesu wana donc soki o moni lelo batu ba sa la komba za ka moyen de vivre parce que na zula batu po ba pesa nga ni mo solo soki na ki kalabino na ki mbango bozwa ba batu te batu bazalaka batu bazalaka o zo tele sa bango ki nkulu na bango kinkulu na bango nde ba koyeba ketika na landa kuna pona keba kinkulu o yangai moko siko lelo batu mingi ba komike loko la sobi eh yesu mbango baki imekaka ba ope ya yesu biso betozo swaka bango oto ebi na kala tokati mi nte batu ando linga mingi be eglise molimo na ke eglise molimo ba biko la ngai na ke eglise molimo ba sala ngai bo melele ko lo ba masusu molimo te komike yesu yesu to lo bana ngambo na bino nguya ya bangunza esili na yango reine na bino ko kende na ngona suka to pelo lenge nyinyesika wana mama nguye zali nguye zali ndakisa ndenge to obeta to lote nguye zali nguye sala maka emoni sa mwana moto alukia mona ngo na moto asengi na yango na nyina mona nguya na yo bino ya bangunza toko sala ndakisa amboke ebu na bundati me na kopeso to limo ko mama ena na prière mon côté ya pasteur mon côté na mboko ba ko sambe na mboko yo epesa mboko kimia pote na kotuna kama utuna aba kotaka stadium akti bake ko bondela batika mboko na maboko ya nzambe na ebite mboko ngo mukolwana bake na kotika mboko na maboko ya munguni au tuna maboko ya nzambe pote bosali mabonde litala mpitungise koti kimia mboko za ne pa na biso biso basali ya ngunza nguye sali kimia mboko pa kimia mboko ma belo a Kongo biso ni mtoko lemba ngo pote nzete soke ko likake likasa no sote mutekita kanda kake etana likasa mo to benga lemba lemba sko lemba lemba ma belo a Kongo ne biso yo biso to zali to pesa kimia to tango to pesa kimia to tokate mo ba refu cha mike mike to sala kaka na yemo ko leta sala be sala be sala be to laki se kaka nie to tokate o to kota bana to ngi po o senga jamais to tokate mama tondo mingi bande ko balandia balobi bongo tv za lingonga to komi na suka ya masono na biso balobi lemba lemba o ko lemba Kongo o ko longola pasi ko si sambas o vandi na mama Kongo ezali bongo bangunza bino ba obozali na mituna boko mela biso boko maboko ma vraiment tokoyeba na ko répondre na lombango iso singi singi ya kuluka lisusu ngunza sunda to pe mbuta sunda na tina ya kobimisela biso mabomba mito kozonga pote tozalise baumbu na bino papa tokomi na biso na suka liloba oye ko kanga masolo ya mokolo mwali to moni pe awa ezwa mi biso tango iso toko yaka toko vandaka ana pio ya se ya bash to ebite misala na ngambo na bino na mbanze ko kendelo lenge nyinyi bativite na bino misala ya batata pona kotunga musala eko kinelo lenge nyinyi bofutelaka bosomba esika na bino tope boluaka bosala na ndenge nyinyi na misala o bozali nayo matondo mingi pona esika oyo ezali esika o mundi mapesa na biso pona kotia mbanza ya tata kimbangu bongo ni esika o tokomi na moma ya kotonga pamba te totonga mutali kokuta na sabash yango tolobaki ete na bato o pete tata kimbangu na bana ebele bana mbongo tata kimbangu aza mvwama kebi bato bazala mitema malamu o bana tata kimbangu ndakisa tokopesa mwa koma mokelo kola tata na biso ngoma na bande ko misusu doki tuzanja na moma ya kotonga na o ya monike a soutenir a tonga sunga biso na tol pona to tonga mbanza doki tuzapena disponible tout ça pena disponible to ko solo pa mate to za na posa to tonga isengli sono se buka madoki na bambongo biso to za na ngodon ki ezo pesa mela pena na no poate yon to sengi soutia pa mate oh nyo zo fe buka ma il faut buka ma oh nyo zo zali abiso il faut to buka yango fana na se pa mate to tia sika mbanza oyo ba koko na biso ba ko kitela ka pa mate mbanza ezala tout mansunda za kat ne sika oyo
biso tozali awa tozali komona pe mingi pamate lobi babengenga na mama moko na États-Unis pona likambo tuna kinga bongo mbuto lobela kama kama kimpeve lobaka makama kimpeve est-ce que tata kimanga peso do ko salisa te biso tonyo kama na maladi tata kimanga pesi ntuma sunda likabwa ko salisa bokono nyoso belaka mabota liboma no lenge na ngo nyoso surtout na beta sete likamba basi ya zem na ye poto silisa ba docteur ba paso na ba mama na biso mabumbu ba césarienne ba ko tampiaka qui sa ba mama ya césarienne c'est anti césarienne qui manga pesi biso maele wana yo moto zo bela quel que soit maladi sauf ici da pesi son aspiration na te onyo se tika le pamfu mukimango yaka na pvk li yanzi to kolongola yango vraiment donc to za na pona ko bikisa bino na bokono pamba te tata ki manga pesa ki biso pe maele oyo lingo kuta na ntuma sunda usulo na ntuma sunda numero na biso ezali 085 082 86 54 085 082 86 54 wana ndezali numero na biso oyo mutuza na motema malamu otangela tata kimbangu na sungaka misala na yo PVK yango oyo tozali kuluka pamba tete tonga na pesi mbote na ntuma nkosi na bo oyo ya sali deja kati na biso pamba tata liko sunga biso a contribuer deja pamba tata lo baki mbuta ngape na tie mutu pona toli na sunga misala ya mfumu kimbangu bandeko biso nyonso bozali to bisika bozali mitema malamu mbanze yango oyo tozosenga bana kimbangu baya batonga yango na banza ndeko koyoko tamusa lisu na yamona pamba te ezali kobongisa misala po tete yeba kotonga totongela mfumu kimbangu esika lelo bakristianisme mamati mpo na nini kimbangu apesi yo don ya miracle to ya molimo mapesi yo na kote financement ekozala na baoba kwa baba finance yo kristianisme pamba te baza na bato bazali koya kobikela awa na beti pena sete yaka a na pvk okozwa lobiko na yo na kombo ya mfumu kimbangu yango wana na pesi pena matondo mingi na bino boye kati nesika ope na tombeli matondo mingi na ntuma nkosi na bolamu oyo azali kosala mekasi naza na mwa toli moko mokie kaka mama bolimbisi na koyo kopesa yango mwa toli fue ekende esika moko boye na mokili soki oza na moto alakisi yo zamba oyo oyebaki teke ezalaka na matonge ntango alakisi yo okei kobuka matonge wana na vi na yo moto wana dafo kopesa kozongisaka konsiance na yo na bato wana baza bato moko akotosaka pamba te alakisi nga eloko oyo ngai nayebaki te na banza mpenza matondo mingi mpenza tosepeli mpenza mingi vraiment matondo mingi bandeko balandia matondo mingi wana ezalaki bongo maloba ya papa na biso sunda to pe ngunza sunda bisika o wapi abeti sete na kosenga lisungi na bino baebonso obolingaka likambo ya tata kimbangu ekende liboso lobeti esika oyo deja esi ezwami bango basombi esika kasi etikali kaka misala ya koto alors na beti sete na bino baebonso obolingaka likambo ya tata kimbangu ekende liboso balobi elanga yango bisika oyo apesengeli na bino kokona balobi ata na toli ya pamba ata na nsima ya pamba ekosala ete misala ya batata eyebana kokende liboso na tangi kombo te kasi nayebi boza ya ebele partout oyo apezwami bino boyoki lolaka ya yaya kimesa nakokota bisika nyonso nabimisela bino oyo ezali bongo pasi ya bana ya tata kimbangu po ete toyeba na kosunga makolo na biso makolo na bino ezali biso miso na bino ezali biso tokotambola tokomona mpe tokolakisa na bino po ete boyeba na kosunga alors merci beaucoup na liso ya nzambe ndasungaki biso uta ebandeli kino suka bomona biso liboso ya betando na bino biso na bino tokutani mikolo mizali koya kaka na etumba ya bayindo matondo.